Breaking news, Basangwa Congo, Ezama Solo et à Proverbe 30-30, Kolomboka, la Kwanzila. Merci la Kwanzila, tokolela, motoro que la soma wazalité et sengeli to réagir. Basango ya Congo na banda kona bino ezali bobo meseni pe ezali spécialité ya Proverbe 30-30 sentinelle de la diaspora bozola na biso on dirait qu'il y a sauf 15 o ezali bongo télévision na internet live et metaka parti ya Canada nga nazali bongo na Manchester na England bozolanda biso bongo na Sentinel TV pe na Facebook ya Didier Forme alata kala soko koti na Facebook ya Didier Forme au fini photo nanga au fini na se place bakoma Didier Forme ekobimisela yo luka place bakoma vidéo cliquez place ba vidéo okolanda première vidéo tina suka. Alors merci na barono bozolanda biso, merci na sauf 15 oyo ezali bongo télévision sur internet et ezoko émettre na niveau ya Canada oyo bolanda kabiso chaque jour. Basango ya Congo, le mouvement panafricain du Sénégal Yanamar demande aux résistants combattants de peser de tout leur poids s'il faut rejoindre la RDC pour porter leur main forte au mouvement qui fait trembler l'occupation, les faux citoyens, pour chasser le dictateur génocidaire rwandais alias Kabila. Donc mouvement yana mar ya Sénégal eza kosenga na combattant pe résistant nyonso soki possibilité ya kokita Kinshasa ya likita soki te sala de tomien na éveil patriotique na misolo na yo na contribution na yo to na contribution kozala ya mbongo ya conseil ya jeune ya prière pour na ko rejoindre mouvement oyo front citoyen oyo ezolalisa bato a peur de pongité pour na ko bengana alias Kabila le génocidaire rwandais. Opposition à Congo et l'Elisi le génocidaire rwandais et son clan na Kingakati balobi bango tout bauti koyekola comment appliquer l'article 64 au bauti koyekola na niveau ya Sénégal ba ko appliquer ango na Congo bazana ba on a armé bakobima maboko pamba na ndenge balobaka marche pacifique ya kobengana dictateur rwandais. Bon, les partis politiques ya Congo, ils n'ont pas d'armée ni la police, mais bayebi ke alias Kabila atondisi bapaya na garde républicaine, azana ba mercenaires, ya ba Tanzanais, ya ba Rwandais, ya ba Burundais, ya ba Ougandais, ya ba Sud-Africains, ba na mboka Rwandais kutu kolobate ya ba tuti. Alors bazana armée donc opposition ya Kinshasa sans armée soki mutu azoki na masasi to akufi na masasi basi bayebi nani akozala responsable parce que na Kinshasa mutu azana armée mutu azana la milice mutu azana ba groupe nyonso tout ya ba M23 ezali Kanambe alias Kabila na Ruberwa. Alors batwana tu ba batu PPRD donc soki masasi betami na Kinshasa soki mutu azoki to akufi batutu bayebi ke ezali Kanambe mutu asali yango. Donc Kabila na clan na ye basala attention na plan na bango bazo sala po ekobalukela bango pe église catholique azotia bango poids. Donc église catholique azotia Kabila poids bakende pe azotia opposition poids pour ete makambo oyo esila. Voilà une église au milieu du village oyo azako bundela peuple na ye. Donc Kabila alias Kabila biliaki bikoki ezali mawami. Na niveau ya Kinshasa bayebisi biso ke Olive Lembe azali membre ya clan Manfier o ezokamba RDC. Alors azosala nini azosala ke azoswa bambongo na Sonance na INSS pe na ba compagnie ebele azoswa mbongo wana. Donc elle a sérieusement pompé l'argent du contribuable congolais en faisant semblant d'œuvrer pour les intérêts des pauvres. Donc moi si ya Kanambe Oliva ou azali bongo copine passagère ya Kabila parce que Kabila bala na Rwanda zana mwasi na rwandaise. Alors oyo
azoso bambongo ebele na ba compagnie pe azokosa ke aidaka ba veuve orphelin ba opprimé yango alexaka ba image. Or que mbongo wana, qu'est-ce qu'elle fait? Elle a sérieusement pompé l'argent du contribuable congolais atiango na étranger azobomba toyebite bino bato bozo kufa bino bato bozo kima mboka toyebite bozo bomba bambongo po bosala nango nini pe po bokenda nango wapi. Eza likambo ya kokamwa, eza likambo ya kokamwa, eza likambo ya kokamwa, eza likambo ya kokamwa. Alors Olive Lembe esengeli ayebisa biso mbongo wana nyonso azosala nango nini, puisque oyo ayaka kokabola babola na kokunda bibembe eza ba miette. Alors mokili mobimbe se yebi. Front Citoyen 2016 Ezu Mateya na Sénégal peut perdre parti politique yali yoto ezoko lenga pe kolala pongite pour Front Citoyen et yé na moto pe baza décidé ya kosila na occupation ba Rwandais. Toke bana ba traître pe ba collabo oyo baza na Front Citoyen mutu moko abenga inga tuna inga ndenge ni toko yeba ba traître na ba front parce que ba émission oyo bato oyo ba interview oyo Pasteur Bobo ayambeli biso bato ezolakisa biso misala bato wana na munoko bazo baza na opposition mais ba dur na bango ezolakisa ke bazali ba traître to ba collabo. Alors oyeba ndenge nini maman waza na France akomela inga oyeba ki aza traître to collabo na makambo azoloba soko monika azobuwanga na ke na armée ya Congo étranger bazate to azoko proposer alias Kabila poste ya sénateur à vie alors que c'est un Rwandais criminel ou asali ba crime contre l'humanité na mboka na biso oyo ba rapport ya ONU et ezali rapport mapping et yebisi biso ba crime asala depuis tingi Mbandaka Kisangani tilelo plus de 20 millions de morts yoke noloba mutu ndengwana oyo asali haute trahison na pays abomi ba congolais apesi nkita pe mabele na étranger yoke noloba ke arozala sénateur à vie, c'est-à-dire aux collabo aux traître aux ennemis à Congo. Alors wana baza batu ya kosolo na bangote kolana na ba discours na bangote bazola que ça déjà baza ba ennemi à Congo. Donc bokeba na bato ndengwana fuko yeba bango ndengwana pe lisusu Yerodia Abdoulaye Ndombasi o azali sénégalais avant bima Congo akofuta buzoba na trahison nyonso sali na Congo parce que tozana ye mayele. Donc ezali bongo breaking news alelo tozana biso mulaite tozama kuse mais eza vimbo pe makasi. Alors ezali mawamingi bien que lolo eza déjà le 24, c'est-à-dire le 24 décembre bomesana ko fêter Noël mais nazana mauvaise nouvelle a Sabino Marie a outu kotinda statement nae message nae alobi année o akobota te po alembi chaque année kobota ka bébé o akolaka te. Donc année oyo ye akofete Noël te po alembi kobota. Ingo loba nini? C'est-à-dire tokoki ko fetaka Noël te yeso abotami e kolakisa ke mwana ngwaza ki simbi akolaka te. Yeso pe ayebisi biso to fetaka Noël te mais to fetaka fête oyo ya oyo atikela biso za fête à Pâques. Alors bino bana na Nzambe botanga Bible bien bomona ke Yesu atikeli biso fête à Pâques, atikeli biso fête à Noël te d'ailleurs Yesu abotama le 25 décembre te ezalaki malili na kati ya malili ndeni mwana koyi kobotama bachai na kati ya crèche pe na ndako ya bibwele. C'est-à-dire mutu nyonso azo fêter Noël, mutu nyonso azo ke na veiller à Noël azali ko blasphémer Nzambe eza insulte vers Dieu. Yango moni Marie asali statement nae alobi ane akobota te mutu moko akende koluka mwana na crèche te po mwana na se akola azana lola asa sala musala na ye azali père éternel comme on est Emmanuel bokoyi ko fetake mikolo nyonso te pe na liloba na ye alobaki bientôt fêter fête à Noël te meto fêter fête à Pâques. Je crois que message oyo mutu moko a te ami tolobaki ete Front Citoyen 2016 Ezu Mateya na Sénégal ezoko bangisa pe perdre parti à Lyoto ezolenga ezolala pongite pe baza déterminé ya kosila nana alias Kabila parce que institution na constitution mboka moto moko te un Rwandais génocidaire akoki koya konia tango un Kinyenzi oyo azali mafie oyo akomisi pays lokola mboka na ye et pourtant azali
na makila ya ba congolais te eza mboka na ete photo telemela ye groupe na ye na ba kengo na ba rubero bato wana nyonso tu espèce na bango il faut bakende esika na bango donc il faut telemela bango parce que ezali bongo musala ya biso ba congolais. Le mouvement panafricain du Sénégal Y en a marre demande aux résistants combattants de peser de tous leurs poids. Donc mouvement ba sénégalais Y en a marre et lobby na ba résistant ah na ba combattant mais nazo ba résistant combattant parce que ba combattant il y a ba flatteur basé belé ba combattant il y a ba escroc il y a ba collabo il y a ba traître basé belé un résistant combattant a te karamboka te a changeaka kazaka te a trahizaka te a bundaka ti na libération a kindaka pe na kokita mboka te kokende osala dialogue daye bato nyonso tu bazwaki bambongo parce que 500 000 euros eyaki mpona kodistribue na ba faux combattants to ba combattants lokoso basi bakitikiti kini mawa mingi mpo dialogue wana yosalama te me bayebake bana consigne ya makasi bokolia ndikila to poison mpona lokoso na bino donc vrai congolais vrai combattant oyo aza résistant akopéraka na ennemi te. Opposition ya Congo ezolengisa les génocidaires rwandais na clan na ye balobi bango bauti koyekola comment appliquer l'article 64. Alors baza na armée te baza pe na munduki te bana masasi te bakobima pacifiquement selon article 64 pe bakebisi faux procureur ya république o azali bongo ayebi même mibeko te soka meki na ye na kanambe bakokende nzela moko et oyo akomeka kobeta masasi bayebi esika ekowuta parce que moto aza na ba rwandais moto aza na ba M23 ba M19 ba M27 ba M17 ba étranger na ba mercenaires eza alias Kabila oyo azolinga sala KO parce que alobi si il n'est pas président akotia KO total ye elombe total so KO wana ekotiama ndenge nini. Breaking news eksukisaka biso na koseka maman pourquoi papa continue ses études à son âge wana mwana abengi mama na yabi mama pona ni papa akomi mokolo azo continuer bétude yoka mama non ma biche ton père a déjà terminé ses études il y a longtemps avant même que tu naisses. Oh mwana na nga na lingaka mingi papa no asasi sa classe kala avant même yobotama yoka mwana. Alors maman dis-moi maman pourquoi il continue à aller voir sa maîtresse. Alors maman yebisanga pona nini papa a continué à okendotala Seli na ye to likwashi na ye to copine passagère na ye. Alors maman amikati en 4 pasteur Eric abukai na koseka mbuta Germain alali na mabele ezalaki breaking news en direct à Mongalema Kolomboka avec la Kwanzila ezalaki Kolomboka avec la Kwanzila donc eza yakoyinda na mboka na biso. Breaking news basanga Congo ne pas na bino. Bye bye for now. Breaking news.